bolingo, ba peuple congolais mpe ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka, bandeko, tozali koyebisa bino bamakambo oyo ya mboka. Lokola mingi bazali kolinga kokɔta yango kaka na kati ya loyenge, bazali kozwa makambo oyo liseki. Ndeko, boyebaka yango ete bino bato bozali na bandeko na bino, bino bato bozali na Congo, na RDC, ndeko mwasi mpe ndeko mobali, yo moto ozali kuna na famille kuna, yo moto ozali na RDC, yo moto omona, omesana komona ndeko na yo ya mwasi to ya mobali amesana koleka ntango nyonso liboso ya bilili mpo na koloba, kofingaka président de la République, kofingaka bakonzi ya Congo, komenasaka bato. Ndeko, ntango yango topesi bino ta, boyebisaka bandeko na bino na Poto awa bayebaka makambo bazali kosala. Mais lobilobi tozali koyebisa bino makambo oyo, film oyo ekobaluka, film oyo ekobaluka. Mais tozali déjà koyebisa bino, bino bato boyebi nano te, bovandi kaka na Poto kidiba, bozali koyeba te, boyebaka ete gouvernement belge asi asaisir dossier. Nazongeli yango lisusu, bino bato ba diaspora oyo bozali ya bozali koloba, bino bacombattant bovandi mpe na Belgique, basi basaisir dossier. Mais boyebaka yango, kala te bokomona ndenge nini makambo yango ezali kokende. Mais eloko tokoyebisa bino, bozwaka bato lokola bazoba te. Bato nyonso to oyo bavandi na Poto bazali bazoba te. Bomoni Boketshu Premier ndenge babeti ye, eloko nini ezangaki ndenge mpe babetaki ye wana basala ye eloko moko mabe? Boyoki kaka Boketshu Premier acoli, eloko nini ezangaki mpo ete kolakisa bino ete bino liti oyo bokomi komema yango na ndenge mosusu? Ndeko, soki olingi Joseph Kabila te, olingi gouvernement ya Congo te, mais vanda kimia, se manifeste na coin na yo. Pourquoi okomi kopriver baninga mosusu liberté na bango? Mpo na nini? Yango na tolobi makambo oyo bokomona lokola nano moto akufi te, bozali kozwa yango liseki. Mais mokolo bokoyoka okombata moko akufi, nde wana mpe ekozala nde somo. Tala bino, mpo tolakisa bino, boza mpenza mayele te. Bino bokanisi mpenza bamindele oyo, ata babelge ya bafrançais, babiloko oyo bozali kosala, bokanisi basepelaka na yango? Bazali koluka nde, bazali kolinga basaisir nde une occasion mpo boyoka ndenge nini oyo flèche oyo bakobwakela bino yango bakombata mpe na banzi ti mosala na bino ya kikombata na Poto ekosila. Mpe bamosusu okomoni bakokangakanga bango. Tala ndeko, nakoyebisa yo eloko moko. Bino bato bazali kokanisa ye tosala boye mpo tozwa mokanda, mikanda, bandeko, na minute oyo, mpo bino boyebaka masolo te, na minute oyo tozali koyebisa bino ya solo, mpo na bacongolais ya France, ya Belgique, ya Allemagne, ezala kuna na Angleterre, bandeko, terrain ezali carré. Ndeko, yo moto oyaki ozali koloba nasalaka makelele mpo ete na ndenge ya nzela ya bakombata na kozwa mokanda, ndeko, na minute oyo mokanda mpo na bacongolais, histoire bosana. Nabanzi ete bato mosusu bakoloba: "Tala mama, makambo azali koloba, aza na liboma." Ndeko, ezala ta bambongo oyo oza kofuta mpo na avocat, na minute oyo nazali koyebisa ye ya solo, mikanda mpo na bacongolais bosana. Donc bakomba oyo nyonso bozali kosala ezali na yango pamba. Soki ozali kosala komba mpo ete ozwa mokanda na nkombo ya kofinga président de la République Joseph Kabila, ndeko, mikanda bosana, mpo ete bino boyebaka na bino masolo ya kati te, boyebaka kaka makambo te. Yango ete nazali koapprendre bino, ndeko, ezala na France, ezala na Belgique, ezala na Angleterre, ezala na Allemagne, ndeko, histoire ya mikanda mpo na bacongolais bosana, bobosana. Ntango mosusu lelo bato bomoni nga liboma, mais nabwakeli bino nde flash. Bandeko ba bolingo, oyo tozalaki na yango yango wana mpo na kolobela bino mokolo ya lelo. Bozala kaka bisika bozali, mpo ete na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango nini oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala deçu te. Sima ya bangonga nde boyebi.